D'abord, shalom na kombo na Yesu. Amen. Pour la santé na pema onza ma pesi biso na poko lelo. Kokuta na vraiment na kati na bisika oyo. Et puis na 21e jour et nuit il y a prière oyo ya Daniel. Nazo rasiro ete marche oyo salaki ko banda prière oyo ya 21 jours. Ezalaki marche moko ya pamba te. Bible ebisinga boye. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Moutako banda na premier jour, ako banda na deuxième jour, ako banda na troisième jour, mais na mikonyo so na moni le côté. Mais na mokola suka, otali ete nzambe ako répondre na ba question na nyonso. C'est-à-dire quoi? La fin d'une chose qui justifie un homme. Souka makamunde justifiera mutu. C'est ainsi que tant on peut mutu vivre, quelle que soit ma condition à vie, ma réalité à vie, ata minyoko, ata pasi, ata kolela, mais ce qui nous a kati mototé, il y a encore de l'espérance. Yango ete mokolo oyo na tango ya suka na tango ya suka na ere ya moke tango kolo na biso papa na biso asemboli miso na likolo ebe kotala ete alipe pourquoi m'a-t-il abandonné atangi Eli à Sabatan. C'est-à-dire quoi? Mission oya ki kosala mokili oyo na ngomba ya Golgotha ne akokisaki yango nde tomonaki l'accomplissement. C'est pour cela ce soir c'est pour la mémoire de notre Seigneur Jésus-Christ. Je pensais que tu allais acclamer pour la gloire de Jésus. Je te rassure. Nyonso oyo ezalaki ndambu na vie na yo, nyonso oyo tobokaki na vie na yo, nyonso oyo ekufaki na vie na yo, nazoyebisa yo na temps oyo ya Saint-Saint, le corps du Christ a la capacité de réparer toutes les choses. Le sang de Jésus a la capacité de purifier ton âme. Le sang de Jésus a la capacité de purifier ta peau. Le sang de Jésus a la capacité d'effacer même la mort. Aïe! Nous allons passer à la lecture. Totangi na mokanda Jean. Jean le chapitre 13. Yonanda otanga na le verset 1er. Ti na 38e verset. Mais à tokoswa kobanda na le verset 3. Totanga ti na 12e verset. Nde bisika oyo tokosukila wana. Oyo azwi atangi. Je fais la lecture na kombo na Yesu. Jésus qui savait que le Père avait remis toutes les choses entre ses mains, qu'il a été venu de Dieu et qu'il s'en allait à Dieu, s'éleva de table, ôta ses vêtements et prit un linge dont les saignait. Ensuite, il versa de l'eau dans un bassin et il s'est mis à laver le pied de ses disciples et à l'essuyer avec les lins dont il était saint. Il vint donc à Simon, Pierre, et Pierre lui dit, toi, Seigneur, tu me laves le pied. Jésus lui répondit, ce que je fais, tu ne le comprends pas maintenant, mais tu le comprendras bientôt. Pierre lui dit, non, jamais tu ne me laveras le pied. Jésus lui répondit, si je ne te lave, tu n'auras point de part avec moi. Simon Pierre lui dit, Seigneur, non seulement le pied, mais encore le main et la tête. Jésus lui dit, celui qui est lavé n'a pas besoin que de se laver le pied pour être entièrement pur. Et vous êtes purs, mais non par tous. Car il connaissait celui qui les livrait. C'est pourquoi il dit,
vous n'êtes pas tout pire. Le 12e verset, après qu'il ait y lavé le pied et qu'il ait y pris ses vêtements, il s'est remis à table et leur dit, comprenez-vous ce que je vous fais? La parole de Dieu, acclamons pour la lecture. Amen. Et si nous allons encore ajouter, 2 Corinthiens, le verset 1er, autant en petit nasuka. Mais à Torotanga d'abord, le verset 16, et le verset 16 kawana. Quel rapport y a-t-il entre les temples de Dieu et les idoles? Car nous sommes le temple du Saint-Esprit vivant, de Dieu vivant. Comme Dieu l'a dit, j'habiterai et je marcherai au milieu d'eux. Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. La parole de Dieu. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, tovandi na kombo na Yesu. Soki tosangani na pokwa lelo, pona komata na table oyo, eza restaurant te, eza malewa te, eza ndako ya moto te. Yo komona ngo lipa, yo komona ngo chapati, yo komona ngo jus, mais eloko ozomona na mesa oyo ejoué rôle amené na kati ya spiritualité. Parce que c'est quelque chose qui nous ramène encore dans notre alliance avec Jésus. Aïe. Amen. Amen. Natango oyo moko na moko soluka abomisa intimité na Nzambe. C'est ainsi que Jésus s'est donné. Quand il s'est donné, après ça qu'il saute na ye. Pour que amema ki ba pasi mabenyo so ebiso. Andima ki ko cholama. Andima ki ko fingama. Yango moi nata intimité na ye na ba disciple. Qu'est-ce que Jésus a fait? Étant que maître, étant qu'un Dieu, il s'est humilié. He humbled himself. Amikiti saki. He humbled himself. So tangi na Jean If you 13. read in John 13, Vous comprenez you l'histoire wana understand malamu. this history Zalaki na kati ya well. mikolo It was Pâques. inside of Easter Day. Yesu avandisaki Even ba Jesus disciples na Christ ye. has said to the Pona disciples kotalisa bango to ete show them à that chaque fois every time bosanti ke that you feel bokomi that ko se you retirer na are, ngai. being far away from Bosalaka me, you should do this bosalaka remembrance. acte You oyo. should do this Parce act. que cette action Because this est action sur le mabiso brings à la communion the de notre communion Dieu. of our God. Amen. Amen. Quand nous sommes réunis là, When you are gathered nous here, sommes we d'abord are seeing first niveau ya souffrance, the level of suffering. niveau ya The pasi. level of suffering, Ndeko, my bajani beloved, baze belé the awa. young ones here, Bazwaka they should tonga only moke. take a small But you will needle. They should not not, pinch you in the Ozane hand. sengo. Are you going to be happy? Ozane sengo. Are you going to be happy? Ataka senda moke kote lokolo. Only a thorn getting into your Yoka feet. ndenge okolela. You see how they're going Mais to il y a shout for Christ. ezaki na But motoloko there was one qui se fit person who livrer, was surrendered, qui se fit donner. who was given Dans himself. la zone ba été, That's il why s'est they say, dépouillé. he has given himself. He Amen. Il s'est has dépouillé. given himself. Donc andima ki atika He kiti ya accepted mokonzi na to ye. leave the chain. Aya komema charge na biso. Come and carry Lorsque his burdens. opportunité oyo When this opportunity epesameli kaka nation moko. Mais ntango Yesu aye atali mabunga na biso te, atali mabe na biso te, ayaki mpona tous les nations. Yango ete andimaki kobetama, kofingama, mpona kosauve, mpona kobikisa ngai na yo. You and I. Yango na pokwa That's lelo. why this evening Koyeba eloko moko. you should know something. Mpona moto amata na For mesa a person oyo. to climb on this table, Esenga na moto azala a te. person needs to be pure. Quand Jésus parlait à When ses Jesus disciples, was talking to the alinga disciples, otalisa bango he wanted eloko to show moko. them something. Que ce lavement de pieds, That this washing of feet ça montre toujours la will show you purification. the purification. Tous à la paix You liboso should na be pure Nzambe. before God. Dieu a besoin de God hommes. needs people. Dieu a besoin des hommes God simples. needs simple people. Dieu a besoin God des hommes qui le needs craignent en vérité people et who en are esprit. going to fear in truly and in C'est ainsi spirit. que tant que It's moto na whereby matina when mesa that person oyo. climbed on the table, Sora azalaki lo. if it was really hard, Akomata. down, is when he's going to climb. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Parce qu'après cet acte-là, After that act, il y avait d'autres qui ont there were vécu des other choses. people who saw things. Bien aimé, My beloved, na kati ya mesa oyo. inside this table, Soki oza na part nzambe te if you're kati na not the yo. part of God Moto wana inside, okima. that person is going C'est to pour run cela away. aussi Judas, Whereby ntango Judas, Jésus when parlait, Jesus was asali speaking, lavement des he pieds. did the washing Donc of bakomi feet. na terre When moment they oyo. reach in this
Quand on knowledge, est Koloba, when you are saying, Judas mon gars est coupable. Judas was feeling guilty. Il s'est senti He que felt that marche dans les habits. my work is not good. Marche dans les My habits. work is not good. Ndenge bovandi As you awa. are sitting here, Banda ko sala examen de conscience. Banda ko sala bilan ya marche ya vie chrétienne na yo. Banda ko yebisa nzambe. Na cachete na bombi te mabunga na nga ba défaut na nge pa na yo. my wrongs to you. Nalingi ntango nazomata na mesa oyo eza te ke nasangana na bademo nasangana na milimo me nasangana nde na yo nakoma moko epa na yo yo bokoma moko epa na ngai. Je n'ai jamais écouté baloba ete bisika 2 ou 3 personnes basangani bakomi 2 na bakomi 3 mais tokomaka toujours un seul peuple en Jésus-Christ. On est un seul peuple en Jésus-Christ, c'est à travers le sang de Jésus. Écoutez pas na yo, écoutez pas na ye, écoutez pas papa awa, et pas ndeko awa, et sangisi biso, et kati ba lien en famille, et kati ba condamnation, et kati ba kongo libota, et kati ba coutume, et kati na yo, et comme ici biso, moto sebo somi moko, na kati na Yesu. Amen. Amen. Le sang de Jésus. The blood of Jesus. Le sang de Jésus. The blood of Jesus. Les agitons mon message. The juice that we are seeing on the C'est le sang. table. That's the blood. Akila nende énergie na The biso. blood of just our energy. Tout le monde a mobile We used to miso. see, we don't see it like C'est this ainsi with qu'elle our dit. eyes. It's whereby it says La foi the faith. ezalaki It démonstration. was a demonstration. La foi The ezalaki faith, simple it was parole. a simple Mais word. les anciens But the va old vivre qui ones, yango. they will see Lorsque it. ces choses ici When these things sont here, auxquelles on a if physique, you go au physically, comprendre you will never il faut qu'il y ait understand. une carte à You have to go révélation. inside the Il faut qu'on ait une carte à revelation. dimension. You have to enter Il faut qu'on ait une carte à into dimension. dimension. Il faut qu'on ait une carte à dimension. Yango so moto alienzo to Yesu. Ata bande ko bela. Ata zaki na sida. Ata zaki na diabète. Ata zaki na cancer. So to moto wana. Eso na lokola bébé oyo. Aïe. La chair de The Jésus-Christ flesh of Jesus est plus Christ fort. is more stronger. Ba Moïse batumba bandeka. Moses, you know, they gave Ba Moïse sacrifices. batumba banyama Moses, forme you know, they nyonso gave na some baron. animals of sacrifice. Mais banyama o But batumbaki. the animals that they gave Bien aimé, sacrifices unto, ekokaki te it kofuta would mabe have na nga not na yo. paid our wrongs. Banyongo na biso nyonso All ekomaki te. our debts Je te not paid. rassure, I'm assuring c'est you, le sang de it's the Jésus, blood of c'est la Jesus, chair de it's the Jésus flesh of qui Jesus nous a that has rachetés redeemed à us une prix of a sur price laquelle which on by va pas ta comptabilité. the comptability Babanda ko people compter, used to ba count. koma te. Never Ba ba reached. te prix en ça Don't know combien. what the Mais price il of ba te that qui en a can be. 30 By pièces. knowing that Il y a the 100 millions à grand prix. Christ. Amen. C'est le sang de It's Jésus. the blood of Jesus. La chair de Jésus. The flesh of Ils allaient Jesus. plus cher. It was more expensive. Corps moko sen. A Abota body mal of lisumu flesh. te. He never gone to Amikomisa sin. lisumu. He became sin. Atambolaki pécheur He te. did not walk on the Amikomisaki sinner, moto but he masumu. made himself a Akufaki sinner. mosumu He kite. did not Mais die amikomisaki sinner, moto but he masumu. made himself a Asebaki sinner. na masumu He te. did not Mais remember amikomisaki sin, moto but he made masumu. himself a Pona sinner. komema. All Pona his ko carrying, ôter. all his Pona ko sala take biso away, racha. all his Parce qu'il y avait aussi une femme. Oyo akutana bina mobali. Na kibolenge. Mobali wana yeko kufa. Tant mobali wana yeko kufa. Ekomaki nation perdue. Mais tant au deuxième mobali aye. Na kombo ya Boaz. Na kombo ya Yesu Christo. Asali biso racha. Par son sang. Par son sang. Eh, ya baba shinderebo. Jésus asala biso Jesus racha. Christ redeemed us. Asala biso He racha. redeemed us. Moto liboso. The first person, Ezalaki Israël. it was Israel, Ya biso nde banation. us nation, Banation. the nation. Yango tozobiki. That's why we are, you know, Amen, you're being amen. saved this Amen. evening. Bilobi na biso na mokanda ya In the book 2 of Corinthiens 6. 2 Corinthians Elobi, 6, it Quel says, rapport what relation y a-t-il is entre les temples de Dieu between the temple of the Lord et les idoles? and idols? Bien-aimé, My beloved, titoza awa, as we are here, soki nano leki na if repentance te, never you never went to repentance, il n'est pas digne au you passé are na not mesa. worthy to come in this table. Moto apasaka na mesa The oyo person who comes in this Aza moto table oyo is a person whereby akufi na has akufi na died biloko ya mokili. with things of the world Alamuki na Yesu. and raised up with Jesus. Moto oyo abomi A ba désir ya person who nzoto. has killed the desire of C'est-à-dire the que flesh, abomi meaning ba that he has œuvre morte. killed Oyo basolo ba na all Galate the 5. deeds. In Les Galatians œuvres 5, de la chair. the works Mais of the soki flesh. mutu nuna abomi But ba if a œuvre person wana did te, not yet kill soki those aliye works, apartage na he biso share with us nzoto na Yesu, the body of ayebake Jesus, aopartage knowing na that biso te, he's mais going to not apartage share na what ba they démon. shared with demons.
Vous êtes heureux. Amen. Parce qu'il y a 2 maîtres. Because there are two masters. Tant qu'on respecte ma précepte, c'est un maître haute. Respect pas que your vous n'allez pas principal mettre voilà, master, meaning you are going to the other side. Dans l'œuvre de Dieu, The work of il n'y a pas God, de tiède. there's no, you Oh, know, non, half. ça n'a rien à No, I'm in the middle. Non, No. c'est le temps It's maintenant. the time now. Commence à te regarder. Start looking at Au bandaki yourself. prière malamu. Said, wow, Au prayer. kotambola malamu. We're walking Kaka na nice. tongo la Early beto in the libaku. morning, you Yeko sin. ratio bokonza likolo. Can you miss Yebi you? sans You can miss the King of God. Na Tell pokwa God lelo. this evening. Ena sala muto I te na want to kotrahir not yo. become a person Ena sala betraying muto you. te na I don't kotrahir be a yo. person who can Tango betray. nasomela makila When na I'm yo. drinking your Nasolia blood nzoto na and yo. eating your flesh, Nyonso oyo ekufaki everything kati na that ngai they was ezonga na died in my bomoi. body should, resurrect. Amen, amen. Amen. Bien aimé dans le My Seigneur. beloved in the Lord. Bato baleka na étape People oyo. pass in this O stage. basalaka ngomba na And mbala. they used to do it over, Sense na over and kosala ngata over. 10 fois na You nuit. can even do it 10 Ata times 30 a fois year, la even nuit. 30 Ce n'est times. pas un péché. It's not a sin. Ce n'est pas un It's péché. not a sin. Et ça, c'est les It's recommandations the éthiques à la vie only sur l'obligation. recommendation that was given Au to corps us. répétant, on a We eu sous can mouté, repeat maman. it, it's not a sin. Et ça a eu sous It's mouté. not a sin. Et ça, mémoire. It's a memory. Et alors, quand on les canapes, It's on like va you're bâtir going misé in the mon road, they put a bâtir they statut put mon a stage. sans au son yoku ton If kawan. you go back to So the tali, family, eh, if you look at it, on doit kufa pour n'ambo na this biso. person, they died On doit for kunda our pour n'ambo na country. biso. This person C'est fight comme for our aussi country. nous. It's like Dans notre la ramesa oyo. when you look To upon be, this eh, table, we see. moi jeune, moi quoi, il y a 30 ans. Only a young man. Alors ça, ta vie n'a He can été. even not do his Mais life. Andimé a son But he 3e accepted ministère. to take the third Akufi na ministry. 33 He ans. died in the Batie 33 years singa. old. They put the Bakei na tag in. prison. They took him to Babeti jail. You sete. know, they Bafouete ye. whipped him. Batie likonga na They mopanzi. put the nail Asengi aside. mai bapesi ye nini. He asked what they give to him. Bien aimé. Vinegar. Bien aimé. Tant totalaka mesa When oyo. you look upon this Totala table, niveau ya pasi. you are seeing the Na level of mabe oyo suffering, tozo in the commettre. wrongs that you are Mais committing. ya tali But mabe he wana did not te. look upon the Yanga wrongs. lobi na biso That's na why he mokanda said in the Jean book 3, of John 17. 3:17, alobi le he fils said, de the Son Dieu of God, ayaki te he mpo has not ajuge come biso to judge us, ayaki te but mpo he has asambisa not come biso to judge us, mais ayaki but mpo he na came bainjuste. for unjust Amen. people. C'est ainsi que ce It's soir whereby this Dieu evening, veut rectifier God wants to, la vie de to quelqu'un fight ce soir. the life of somebody tonight. Dieu veut faire augmenter God wants la to grâce climb oyo atakati na yo. the grace that soki is ministère in you. no ekufaki If your ministry was dead, don oyo ekufaki ntango ozopase na mesa oyo c'est la restauration totale au nom de Jésus-Christ. Que Dieu bénisse sa parole. God bless you. Nana lobi amen. Amen. Alingaki na mokuse totanga kaka verset biblique oyo I parce want que us eza to motuya. read Balobi na 1 Corinthiens chapitre 11 verset 1 27. Corinthians 11. C'est pourquoi celui qui mangera la pain ou boira les coupes du Seigneur indignement sera coupable envers les corps et le sang du Seigneur. Que chacun donc s'éprouve soi-même et qu'il ainsi les mangeurs du pain et boivent de la coupe. Car celui qui mangeait et boit sans discerner le corps du Seigneur, manger et boire un jugement contre lui-même. C'est la parole du Seigneur. Le mouton a collé nzoto ya Yesu indignement. Donc indignement donc aza na etambola mabe pe ameli makila Yesu Masia aza na marche mabe balobi allié jugement contre ye moko. Donc mizonga kati na ye komona te ye parosema maboko komona te ke ji o basali me mona nzoto ya Jésus Christ oyo tolingi tolia wana bazotinda nzembo tata na lola mosantu wa Israël Nzambe na bikamwa le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, Nzambo atambwana Alexandre Muzati na bala Jésus-Christ de Nazareth. Tala nzoto na yo tolingi tolia pe makila na yo tolingi tomela. Olobi oyo akolia nzoto na yo indignement pe akomela makila na yo indignement. Nzambe akoluka jugement contre ye moko.
Kolo tolingi Nzambe a cause ya kolia nzoto na yo. Masumu kati na biso longwa. Maladie longwa. Blocage balia famille longwa. Nzambe miracle bandeko sawa. Badon spirituel fwa. Et ça la makamba minene. Le Dieu de la transformation. Le Dieu de la transfiguration. Papa n'a fait yakana au bongola maye comme vie. Au nom de Jésus-Christ. Tika Zambe fait et comme makila. Yahweh lipa o et comme Dieu ton esprit. Boulisango na komba Jésus-Christ à Nazareth. Tika eza la compagnie na basi na ba miracle. Selon ta volonté, pour l'entendre ma parole na yo, au nom de Jésus-Christ.
Yeshua. Dofisi Nzambe merci. Yebisa Nzambe. Tosukisi prière na biso à 21 jours. Nzambe à cause de Sainte pour tout ça. Tikana mona yo. Nzambe na mona yo. Résistance nyonso oyo ezali ko résister katikati ya vie nanga. À cause de Sainte yo. Loba etika vie nanga. Vie nanga na mona go changer. Marche on a zalaki na go. Cette fois-ci, na même marche, moi sika na domaine nyonso. Bon Dieu le sika zoamio. Au nom de Jésus-Christ. Yahweh na kombo na Yahweh na bibele. Ta parole me dit ceci, Yahweh. Quand tu as coupe, Seigneur, tu as donné et tu as dit. Et cette coupe est la nouvelle alliance à mon sang. Tu as dit, faites ce souka. Il y a 21 jours. De moi, de toutes les fois que tu as été malade, il a été couffé long. Je crois que par le caché, Seigneur, parce que c'est selon ta Bible, selon ta parole que tu as dit cela, Seigneur. Alliance, alliance, Seigneur, on est pas de renouveler l'alliance, Seigneur. Dans mon assuivi parole, on retient la monnaie. Oh Jésus, on a été par toutes les fois que vous mangez ce pain et vous vivez. Tu as dit que nous sommes avec le montant de Nisso. Oh, je vais aller se signaler au papa. À cause pour ça, c'est à combo na yo. Pour ça, c'est un ton pour ça, ça m'a quitté notre pays. Et transformer la carte à Banzoto la biso. Et transformer la carte à Banzoto la biso. Et c'est que l'on donc c'est-à-dire ce n'est pas quelque chose qui est de la facilité, Seigneur. C'est quelque chose du cœur, Seigneur. Oh papa, j'ai avoué tout ce qui était en moi, Seigneur. Enfin, comme la marche, Seigneur. Mais Santa, merci. Oh, il y a Mazaki qui n'a pas bandé de bien 21 jours qui a fait la Père de gloire, nous te disons merci. Yo, Otambusi Biso. Yo, Okambi Biso, Yahweh. Napoko Lelo, Giovannissi. Napoko Lelo, Samarote. Oh Seigneur. Merci le compatissant Père de grâce, Seigneur. Yozali Nzambe, Napoko Lelo, Yozali Nzambe, Napoko Lelo, Yobongwanite. La nyonso o salikati na biso, Seigneur. Nous te levons parce que tu es merveilleux, parce que tu es le roi des rois. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Tata na telami lokola sacrificateur. Zambe na bondi basani na yo libota na yo sonyo sont entre ta sainte main. Jésus-Christ de Nazareth. Obandaki na biso de le premier. Zambe to mona ki di pepezo ya monde ténèbre etelemaki. Tondimaki to sacrifier nzoto oyo. Lokola sacrifice moko a bon odeur. Pendant 21 jours à Daniel. Zambe na ndimi oyanoli. Bisika ba difficulté zalaki, ba difficulté koi. Bisika impossibilité zalaki, impossibilité koi. Yahweh te réconcilier lisusu na yo à travers l'alliance ya sika oyo tosali na Sainte Seine.
ya kolia nzoto mpe ya komela makila na yo. Nzambe batata na biso, Nzambe Alexandre Mozaki na bala. Nzambe ya tabulkoki, Nzambe apotre yoko esikeli mosakolelisi. Nzambe papa Ngalas tambo na biso. Partout okokende tosala mosala na bosembo. Mokonzi oyo bakotelemela biso yo telemela bana. Amen. Oyo akopambola biso apambwama. Oyo akokonsidere biso azala konsidere. Dieu likolo efungwamela biso na butu mpe na moi. Na ntango ya badouleur mpe na bisengo. Na kombo ya Jésus Christ ya Nazareth. Tala mosano Paul otindaki mpo akorejoindre biso. Nzambe tobandi elongo mpe tosuki. Malgré arejoindre biso na katikati. Kasi Nzambe asukisi elongo na yo Yesu Masiya. Tika Nzambe nzela na ye kozonga na ye omona ye. Pesa ye oyo eza posa motema na ye. Alela te kolo Yesu Masiya. Papa nayebi obongisi avenir ya malamu liboso na ye. Tika ezala bongo etikala bongo na kombo ya Jésus Christ na Nazareth. Nzambe bato balobaki bato bachange. Parce que dans Jean 17, Matthieu 17 eyebisi biso omemaki Pierre, Jean, Jacques kuna na montagne Seigneur bazalaki transfiguré. Nandimi que toza transfiguré au nom de Jésus Christ de Nazareth. Papa tikoza na biso mabota na biso makambo change. Oyo tosengi te kokisi na biso na kombo na Yesu Masiya. Toyebi ba voyage se fongomi. Ozomema moko na moko na te bongisaki Nzambe. Kumisama sanzolama netolama na nyonso oyo sali. Na biso pe mabota na biso na bana na biso na mabala na biso ndete totatoli grandeur na yo. Pe na bandeko ba participer na biso o bazana ba poto Nzambe. Toyebi lipatano eza toujours na bango. En esprit toze longo na bango. Tika Nzambe révolution pe kota katikati na bango sika baza. Au nom de Jésus Christ à Nazareth. Totiki kozonga na biso na maboko na yo. Pe mai tokomela sous corps depuis ces à la sanctifier. Zongisa esika misolo oyo sombaki yango wuti. Amen. Na kombo ya Jésus Christ à Nazareth. Lokola batu moko pe bana na otolobi. Merci Seigneur Jésus. Merci. Yoko. Dambo atambola kana papa ilisite. Tika zala katikati na yo. Ezamba apotre Ngalas. Atambola no toujours. Betela Yesu maboko. Amen. Oyebi bien aimé maloba oyo na loba. Maloba oyo batei biso awa esengeli seminaire salama na dipi bato bani komikumisa ngai pasteur ngai apotre ngai prophète ngai efengeli bamikitsa bayoka yango parce que maloba ezomema délivrance na kati ya mutu moko oyo apesi litoyi azoyoka yango. Naibisi bana l'internet avant na yao. Tu sais la vraie délivrance eza koyoka. Vraie délivrance na kati ya vie ya mutu tangu mutazoyoka. Et tangu mutazoyoka maloba nini? Maloba oyo eza pire. Ni tache ni ride. Ndezo ma délivrance na kati ya vie ya mutu. Yango na ebisaka bino ambala mingi soko oki maloba Nzambe bien te bate yo bien te babungisi yo na wuti koyebisa bana wana remplir l'esprit ya Nzambe na kati ya Osée chapitre 4 verset 6 et comment mi boye mon peuple est détruit parce qu'il manque la connaissance. D'où vient-il la destruction? Jean chapitre 10, verset 10. Le voleur ne vient que pour voler, égorger,
détruire. La destruction en réalité vient du diable. Parce que diable, ndi azwa maloba oya mensonge. But maloba wana est détruire spiritualité bana nzambe. Njoka maloba toteya esegeleza maloba oza pure pour elongola peuple nzambe dans la fosse. D'abord beli fosse na libulu eza bisika salité. Alléluia. Amen. C'est ça maloba pire ne ebimisa bango. Nazala qui rempli na molimo nzamba meminga makasi. Ndeko ngai même biso basana nzambe basakoli. Tomemba peuple nzambe na kati ya parole des affres de délivrance. Nzambe apambola. Maloba botala batanke sata boyi batbaya. Po batbako yoka maloba o eza pire. Ndi bakobika bakozo ba délivrance kati na bango. Ngabola nanga tata na bayiki osala ndeti boye miso kokanga. Eza talo la lireta. Olamuki na tongo donc musala to sala ngona po peuple nzambe ebika. Yango bondi batu lokola biso bakotika la kakolinga biso na bamboko sente. Partout to kele bakotika la kolinga biso te. Parce que tout ça comme le peuple nzambe la kati ya repentance. Amen. Même itoma la dimension où ya côté ya zone si azolo la bonne semence wana omoni nyonso wana ezali ezoma ma conscience ya mutu ayeba le vrai Dieu ayeba semence ya malamu oza kati na ye c'est lui-même Jésus-Christ. Jésus-Christ wana réalité bazo sangisa loko te. C'est pourquoi même bana biso na bisa bango au monde de kozabo la délivrance la kati avion tango tozo yoka azo confesser que nga banda lelo na likambo abu pia de tango azo yo ayoki parole azui conscience que na kabona vie ya péché directement délivrance et ça et côté la kati ya vie mutwana akolinga vie ya péché les sous te yangwana même yata ami moko to wa Paul soki abiki biso toza na posa oui Jésus Christ va venir le petit fou nous allons posa la kati ya batebele Christ aza na posa qualité ya qualité c'est ça. Bandiko balusango bandeko nanga abatina pipi na mungu lokola ta basala kya ya zalaki nyonso wana ezani ezama lo ba séduction yango Jésus a le na Matthieu 24 wana plusieurs même les élites si c'est possible même les élites bakozala séduire ndi yango wana ba pipi na mungu babatia okaka moto zala convaincu na séduction pour aimer une écartation envers affaire bandeko bopesa bito esika bokeba bito ina no pesa on n'importe yango mona basanga mususu akobanda malamu amaluba kitoko suka na yango kaka bulu akemema yo kuna loba couper et comme kina nouveau couper donc abimité on kitoko ya qualité convaincre séduction autre il faut oyokate mbala moko séduire ti bozo koma kuna déjà coupé za kolongwa
allié déjà matela qui yo oko banga te ko sana ngolo et c'est l'autre la nini o bi ko spiritualité langa peut-être bambata et c'est l'autre Amen. Amen. après cela ba be moko o ba ko tubela na ma jeune hein bon so ka bo si chamba mo be pumba moko ça ta dini mon pro mo bimel bino subino bon nzaba fo na kata péché c'est ça hein o mo ni ka momio o ka se tu na mo na tele ba moto ni so titela nzambe o titela dia ala na ko salanga muta mamio kuna na muto ro ngoli okupe ni ko yo bo te bene do bete so ko ni ko ka kuna wa meme na ndani bunga même ni le pasteur ya munga na ministère nga bande koto na wuti natika ko sala ngote na prière ma absence na sala ngopete couper moi sinon na e ko ndela ko ko lo na ko ke no ngabolo na ba fatika sala et ça yende na mbela pour la gloire à Jésus-Christ bon ni apôtre kotina mojudo ministère nango apostolat songa na ko banda ko longwa malgré nzamba lobaka akotombola nga po babilo musupena zama tombola nga ba prédication no bima na miso na basali ba mona nga non oza apôtre non des années bona za makamususu ezaka ba dimension nzamba bimaka alléluia c'est ça nzamba kabola mutu na mutu na oye mutu ozo porter semence ya Christ aninganaka te pour Christ mtazaka tunoto te kengo awa jour wana patience yoza na semence ya Christ kati no poza na patience mais patience ezate wa fuir les ezate kaka lelo kaka linga ozwa ke na wapi ba vitesse ani ozo sala nzamba azaka seigneur linga vitesse ani ozo bomenga mokilo ko na ko denda o wana lata biso ba talon mila yo ko ngati bosa pasteur ko na pasteur la comme na se ko pasteur comme na se yo comme ni kolo le pasteur non mais moi c'est Christ un vrai serviteur de Dieu baye ba ke na comique de ça pour nazale kilanga même l'évangile mais nzambe asangisi biso c'était mon collègue. Est-ce que vous comprenez le langage qu'il a utilisé? Même dans l'âge, même quand on a mais c'était mon collègue. Mais c'était mon collègue qui a été collègue. Pourquoi ça? Tous as Jésus-Christ est mort encore. Tous as même esprit. Il y a un peu de temps dans mboka oyo. Basal babun se babun saka. Amen. Biso ni bale. Pour esprit zakatine, yango zakatine. Bas Jonas bazana ba bandeko na biso mais basa attention pour bato amone bandeli mais ba moni continuité te na lobi sukate continuité te bas oui bamba parce que bandeko Jonas so sambe na autozana bango différence banane mam eloko so bon bandeko na biso nzani ba lingi komikitsa te nzambe ya likolo ya lola aye mo sakol kapia za témoin bino mo pe za témoin ba ya awate ba binzamba lobi Gédéon a un bâton, tous en a sima mukongo na ye. Et lui ko mo mikitisa. Ba boyi yango bango pe basali groupe na bango ba luete ba ko ya na deuxième version. O ye grand prophète. Deuxième version non, ngape na prophète munene. Nzambe pe lo belanga lo belinga lié olia. Tant to beta kina nzambe. Biso ni balé. To beta ba kama oliete. Nzambe le pona sana yo. Ko me kama oliate. Deuxième version ni ujo. L'esprit des erreurs et ça, ils ont conduit ma serviteur rebellé. Ainsi dit l'Éternel, Yebolanda Gédéon. N'entendez Gédéon, Bozana Sima, Bo soutenir pour Yendi Moutazana bâton et esprit. D'autres ensemble, peuple ensemble, belé, tarba sataniste à côté, à on a kachaka. Peuple ensemble, belé bazana kobunga. Zoka nzamba tinda ki wango bongo, et c'est la force. Parce que peuple ensemble, tout ce monde de l'intercession, ah bah, yoga parole, bazobika. Bango le kobi lobi kula no tamba dingo zana musakolo kapi moni eza on tozana sur même esprit to moni bino est-ce que continuité to moni te ya on mingi wa bandi bien continuité que ça m'a bien na tonda ka pour lié mutu nzamba pa lobana
awa sangisa basala nzambe aussi bayokaki batalaki ngwana te ye kutu abengaka nayoki so mosala nzambe ayoka defa na litoi ayoka te nayoka defa na mitali teke naza ordonné naza yaya nakiti na ye lelo ye aza te aza nzambe atindi ye libanda me nazo bénéficie nazo continue kosala mosala naza na voix nzambe. C'est ça la parole. Mais bana biso tozotera musika ngana toma pardon ngana obimisa bana poto na l'église na bango kopesanga faute te mais bisi bango na tuni tala différence bando bandi kosambela lisika wana na ndenge okutani ya Gédéon par rapport comparé na église wana ndenge bateyaka bino parole na ndenge nazoteya yo wapi oyo ozomema yo na lola wapi amemi yo délivrance somoni monyanzela mosala na nde ozwi délivrance à vie na yo. Et comment vous connaîtrez la vérité qui est Jésus-Christ et la vérité vous affranchira. Délivrance spirituellement, physiquement, matériellement. Les paroles. Ange nini kuna kenobenga ange akita obengi la Paul ange po ange munene akita asala ngani ebelangu yana tana ngona modimo ange wana ko baksani alinga longola ya vrai pour kota ya satana nakoma ko benga ba krini na ko benga to benga kaka Jésus Christ à Nazareth même devant la délivrance parce que tout genou fléchit devant le nom de Jésus Christ. Nyo soane zanini ba moyen moko ya séduction pona nini ba longola biso na kati ya vrai Jésus Christ. Yango tozama yele toma ata kutu nzamba tomboli biso ndenge to lukate to sangana po to yebana non toma biso muto kotombola biso za Jésus Christ à Nazareth oya ko sala to yebana c'est Jésus Christ à Nazareth. Tozan na posa te me ba Canada même ba bisika to sala mission o pona kangama na pasteur mona ba grand o ni fona kangama ba grand ba lokuta nzamba za capable kaka ba voisin na bino awa oya ke amonde boka nzambe aka témoigner na o ba évangile zoke évangile que dès que nzamba sali foule sani eye ba yoki parole en temps botombo biso muto bimisa biso kwa Jésus Christ à Nazareth eza muto te bana ka choke nega apota lobi ba patient on a venu pour ba bébé et là qui sont donc né ils ont moi quand ba 2013 non tenga moi 2013 2014 et qui ont stocké ngo on a passé pour ça délivrance ba oh esprit of anaconda pour les akati na ngai et bite bango c'est bon jour à l'époque na vie oh ma famille oh ma famille c'est ça, au nom de Jésus-Christ. Les démons craignent seulement le nom de Jésus-Christ à Nazareth. Maman, c'est tout. C'est tout au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nebe esprit kotika. Yango mona ka batuso ta gangi on esprit de esprit ko tondete. C'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Esprit que vous dites na vivacité de la roi bat bakufa ka ba vambo ba vande ba vamba kambukiza ngo ba bala raté ezalaka yemo passer na photo na ndok ne autant Jésus ka photo za dio te photo eza inspiration à Jésus kala photo qui révélation amona que nous Jésus na moi Jésus na mama acte de l'apôtre na 16 Jésus a le mini répété na Marc azolo ba voici les miracles qui accompagneront à cette œuvre. Nzambe atindi biso évangile akolo eza accompagné ba signe na prodige na mais dans la parole et puis na tuna makama molimo ndenge sala yo munana yo oyebi te ni toza bonzamba sala biso me woto de kasi to ndeka toza bonde banda toyaki Nzambe asi azosala mutu na mutu na esprit yo kolingaka ko mona agitation
eza na kati ya spiritualité bamakambo nzambe azosala ntango azopesa biso baréponse prière oyo ekangoli bato ebele bato yango tomoni bango omona yo ndimaka na mene esili tika na makolo lukaka ekolomba te tambola selo popote lisumu eza lisumu bwaka marche sur la scène napesa yo nini napesa yo nini Nzambe na ngai napesa yo nini. Papa napesa yo. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, bébé de Dieu. Shalom. Nzambe apambola bino na poko lelo. Mpona kosangana bisika oyo vraiment. Toti koleka étape ya Sainte-Seine. Tokomi sikoyo na étape tokoloba ya ko se réjouir ya kolia sikoyo. Donc même si ozwaki bateme te oza na droit ya kolia ozomika te na yo omela sikre mais osimba te oyo eza Sainte-Seine. Tozokana. Je m'adresse à toi, mais je te salue. Pour le voir maka pe maki mabina ndako. Donc osimba biloko wana misusu te. Merci de m'en sepeli ya mingi pour la considération papa je vais continuer au Kesangai. Et vraiment beaucoup tanangana ezalaki azate. Ezaki azate quand ndinga zoloba. Tondimana ape toko kutana be. Je tondo leka na bengana. Na kute quelque part ba mona ki ba to pesa na ba mbote mais te mente que tozana mission ngana ya rosala. Tona koleka maboye. Omona zote ya koteka ba te mais to ki pa na bisote. Mais yo comme à un certain moment te mezala ki mabongisa mina nzambe akutanisa biso sangisa ki biso. Yango lo pe tozali bomoko. Bien aimé, vaut mieux 2 ou bien 3 mais ils ont la qualité. Que 1000 ou ils ont la qualité te. Nzamba lingaka etc. Alingaka ma mixage te nzamba lingaka qualité. Qualité nzamba lingaka. C'est mieux que toto saï que to qui ne ko blasphémer na kombo na me toto saï te. Moi to fingi saï. Nzamba pambola bino mingi. Na sepeli misuba yete na misuba za vraiment nzamba pambola bino. Nzana esemo mingi. Na bi ke ndenge to yebana ka ndenge to mona to monike. Donc il y a quelque chose qui s'est passé quand il a vu vraiment. Tant que nous avons ça, il faut la reconnaissance. Pour Dieu aime toujours la reconnaissance. Vraiment, na sepeli ya mingi, na kina mingi olobate. Na seka nzambe akokisa losambo oto sali. Na kati ya parti on a koteli bina o bo sala kipe, nzambe ala etsango nzoto na kombo na Yesu Messie. Que Dieu vous bénisse. Amen. Nawadi to sisi les Seigneur. To